bazo senga na mibali ya mboka na biso batele maba fungola miso. Poso ki batele makasite, baza ko kosa matu lejou, baza ko ambruye bango, antuka toko suko bele, zero. Bako nyataka biso, bako botolaka biso. Sala sir, mobali ya liboso ya telemi ezanga. Vraiment. Na mikro nangai, na koza la pemene ya bamama ya na biso, ko donne courage. Il faut telemi la mboka na biso. Mende bitumba toboy. Toboy. Toli... Kofinga mutu la television, toboy. Tolingite bitumba toboy, kofinga toko swana. Tozali bana ya mboka moko bolingwe. Discussion, oui. Kivu, tous a toujours menacé à cause de nos richesses. Bah problème sur problème. Maman Chalamon. Oui papa. Ngai na sala ki reportage, au lobby et loko moko ya vrai le lona a posé aux questions. Ngai na sala ki reportage. Kagame alobaki. Ouais. Ma ndenge yo moko lobby, problème ya est, ça ne date pas d'aujourd'hui. Ça date avant même ma naissance. Ouais. Alors, na sala ki lisusu sous interview, il y a premier ministre rwandais, na ba député ba rwandais, ba lobby, les rwandais se battent au Congo parce que ba rwandais ba lobby, Goma, ezala ki n'empire rwandais. Zela nano, zela nano. La wola ki sa yo reportage, wana toko sale. Eza n'empire rwandais papi, ya zala non, non, rwandais. Wana eza maloba ya ba rwandais, wana eza verite te. Ba rwandais ba vande pa na ba, on batika makelele. Batika zela nano mwacha la mwana, nenge balobaki. Balobi, Goma. Ruchuru, Rumangabo, parti wana ezalaki na empire rwandais. Ouais. Le Leopoldé ayaki nde azwaki mabele oya bango apesi na Congo. Yango bazo bunda. Est-ce que boyebi yango? Nte nga na yebi wana te. En tant qu'artiste, to beta ka musique metoye ko le rapper ba makam susu et tali mboka na biso. O etali pa makam nyoso ya mokili. To yebi ke Bujumbura na ba bamboka musu ya mike mike wana. À l'époque, na bandeli kuna kala kala ezalaka mboka moko disons na biso e payiboye. Biso de toko ko lobake ba mboka wana ezaya biso. Lokola Bujumbura, lokola nini Rwanda, Kigali. Rwanda, Kigali eza mboka na biso. Parce que toyo kili bango ma toyi boli kambote bon, bozo aka nani mboka ngo bovanda. Eza ba mboka na biso. Bona ba Rwandais, c'est ça l'origine ya kombat. Origine ya combat ya est mboka na bango ba kuti Somalie mboka na bango za Somalie ezali eza kuna te bande eza mboka na biso nani Bujumbura soki Burundi soki nini ezali mboka na biso est ce que likambo oyo bozo traiter ango na concertation na conflit régional ou pas to yeko sangana po na nini to yeko sangana po te makambo nyonso ya mabe na ya malamu na ba incompréhension na motema mabe to kwa kosilisa awa eza la claire yango communauté internationale mena. Et lobby, si c'est comme ça, il faut bosser la marché commun, circulation des biens et des richesses entre les Rwanda, les Burundi et les Congo. C'est pourquoi on dit qu'il faut une option politique et diplomatique. Bitumba et aussi l'ISA et une insécurité dans la République démocratique T. Est-ce que les Kamouana boye biango, maman? En tout cas, madame Moussou, le bangana est bien. Na yebi yango te parce que nga nazana bango kuna te. Onga na yebi ndi onga naza ko expliquer yo. Moto na moto alinga tirer dra na kote na ye. Totika vraiment ko monisa ka batu passe bande ko na biso bazo kufa. Parce que neti biso to zanga na poto ba mususu ba bandi ko lobato ba ko labo soki to zongi kuna to yebite soki to zonga. Non non. Non non. Il y a rien. Il y a rien. Ko za ko yebi sabato ke vraiment to kitsa mitema na biso. Joseph Kabila Kabange, président Nabiso Raïs, a maîtrisé la situation. Il est vraiment pour la paix. Alingi mboka oyo. Kala vraiment tozalaki awa nyoso ezalaki zamba na zamba. Mais le lo vraiment talandi makambo za ko changer. Il est pour vraiment beaucoup de choses. Pona bonheur ya mboka Nabiso. Azali pona bitumbate, azali pona paix. Et oyo za ko sala ya minene na koyebisa bande ko bazana poto. O baza soki wapi malamu olia koyoka na musika boya boya ko mona sur place
Toza na ba opposant, ba tuba liya wandenge tozo solo la, tozo seka. Kuto motumoko ya IDP sa pesa nga mai na meli kisi. Omeli be ya? Eh na meli kisi na ngai na za omela. Yango kongole tosaka bandeko mama chala mwana. Bandeko makambo lokuta kuna mana. Pona pona kusukisa mama chala mwana. Na yebike ba to bazo ubondisa biso eza biso bien sûr mais ali ba paya balingi. Songi songi. Ba kota na kati na biso ba panza biso ale bango sikoyo ba ya ba kata mboka na biso bitende na bitende na bitendi ele sili. E biso toko perdre mboka woyo. Na yango to sala makasi nzambe apesi biso bijou ba mboka misusu bazo jalouser biso baza ta lokola biso te me biso to za eloko ya motu ya metoza ko kosakana na yango to tika ko landa bato o baza ko kosa biso ba jaloux bato o bani ko separer biso bien sûr na mboka nyoso opposition ezalaka majorité ezalaka mais oyo penza ke soki tonto sala kampo to faire avancer mboka ke ndeli boso que batu bamusu bazako boye c'est que yeza clarité c'est que virus est côté na kati batu oyo balingi ko panza biso ba okokate yo kana no mama chala mwana oti ko fêter 35e anniversaire ya carrière nayo hein ngai na za mutu ya manyema yo za mutu ya kasai soki ba couper pays na biso ngai na ke na manyema o invité ngai il faut na senga visa pona ke na kotala mama chala mwana na kasai eko sale maté eko sale maté mboka na biso na yebisi oke eko sale maté il faut biso moko ba kolomboko to telema tozana mibali ya mayele tozana basi pe ya mayele ya makasi il faut to telemela mboka na biso makambwana okabolaka mboka yeze ko sale mana yango te eso ba kaba resi okabola mboka biso ne toko perdre parce que ba oko dirige ba oya ko dirige mboko e ko za ba paya na ba paya neti interview oyo pour na sala interview mama chala mwana nga na zala manyema mama chala mwana na kasai na singa visa Oko salamate. Eko salamate toko ko matana niveau wana nanu te. Toko mi pe wana te toko makapete. Toke ne malembe malemba ko sibiso ya tro to swani to kabwani boena bwetusa cette fois-ci c'est fini stop. To boyi to lingisi koyo to zala moko. Mboka na biso kimia ekota toke ndeli boso. To boyi na Joseph Kabila toko koma. Merci beaucoup to comme la souka na émission la biso ngai pe na lobby ceux qui n'en envie ya ko sala interview mama chala mwana to kutani na Lubumbashi na sali oui na Kisangani to sali. Na Bukavu to sali. Na Manyema makambo ya kozua ba visa na kati ya mboka na biso balingi babo ma mouvement to boy babo me na biso mouvement na biso te to za bien na kati ya mboka na biso batika okota na kati na biso ko tia biso songi oyebi vraiment soki ozana eloko ya mutuya ba kosala tuti eloko na eko ya soke panzani ba weleli c'est fini ba seki biso biso tozana biso tolobaka na biso lingala neti mama chala mwana zoloba lingala chilubalize ngai pe na zoloba lingala swahilize me ba comprendre biso mais yango tozabo moko tozaba na mboka moko ba kambo wana ba rwande baza kolobake Gome yamboka na bango ezaya bango te lokuta bazaba jaloux bazaba miibi biso nde tokolo bake to mabele na biso nde ko tie pa na bango to tikele kutu bango a l'époque vous vous souvenez to za ko kende bato bazo longwa bazo ndo sala musala kuna e baza ko zonga nyoso anezali zone na biso me bango ba uta soki somali soki wapi ba ya bazulu kaka bisika eto ko bila suka e biso la biso e po ba ya ko tia bato ba kaka ba tsala ba kita kiti sa moto kiti sa moto na zo senga na mibali ya mboka na biso ba tele ba fungola miso poso ki ba tele makasi te baza ko kosa ma tous les jours baza ko embrouiller bango en tout cas to ko suko bele zero ba ko nyata ka biso ba ko botola ka biso sala sir mobali ali boso ya tele mi ezanga vraiment na micro na ngai na ko sala pemene ba mama na biso ko donner courage il faut to tele mela mboka na biso mende bitumba toboy toboy ko finga mutu la television toboy to lingi te bitumba toboy ko finga to ko swana tozali bana ya mboka moko bolingwa discussion oui kotonga neti mama chala mwana wana ezala kiliti na biso to ko sala ngote to ko sala to sambele ya solo to tika motema mabe et puis to tika ozala motema pete bindimandima totika yango il faut vraiment toza la penza solide puis toza la penza uni kwa Congo na biso botala bamboka misusu mawatro me waya biso toza ko finga yango boya ko tala ba boulevard ba boîte de nuit ba supermarché
bazako loboto za na ba supermarché te metambola na ville Kinshasa omona etambola omona ndinga bazako tonga mboka etambola omona o nyoso kabila zako sala il faut quand même quelqu'un comme ça de le féliciter il faut qu'on félicite penza tozi président o yo vraiment zako linga mboka na biso amemi biso na élection pour la première fois tozao ke na ba élection te amemi biso na élection démocratie côté na mboka na biso tozali libre na kati ya mboka na biso tozako ke bimako kuzonga ndinga tolingi bon moto aboye vraiment tuka tobwa kisaye jamais. Merci beaucoup, Mama Chalamwana. Kabila, il est président de tous les peuples congolais. Merci beaucoup. Merci. En tout cas, tout ce qu'on veut, zéro. Bako nyata gabiso, bako boto la gabiso. Sala sir, mobile à liboso à télémi zanga. Vraiment. Na micro na ngai, na kosa la pemene ba mama ya na biso, ko donner courage. Il faut tout télémi la mboka na biso. Mende bitumba toboy. Toboy. Ko finga mutu la télévision, toboy. Tolingi te bitumba toboy, ko finga to koswana. Tozali bana ya mboka moko bolingo. Discussion, oui. La puta monene, la puta monene.